Bonjour la famille, bonsoir. Avant qu'on ait une émission, on a bisous, topé, saka, merci, na Seigneur. Kola la kola mukaisa habitude te zaka ngolu en Zambe, tomoni susu, vendredi à lelo. Dieu soit loué. J'espère bande qu'on a besoin mon miniature wana. Miniature wana eza ba toi théâtre bande qu'on a bisu oboebi bango bien o ba sala ka ba théâtre ba film na bango boebi bango. J'espère que ce n'est pas la peine attendre tanga ba komo mais boebi bango très bien bango ne tozo lobile na émission na biso ya lelo. Makambu eza bande qu'on a makambu na ngamba ba toi théâtre na biso eza moto ezo pe la moto ezo pe la ba ojo ya somo eza Cuisine Yannick TV, lelo na koloba mingi te, mais mingi boko oka ba audio, bino moko boko comprendre, partout bo zwami, o koti o like, o koti o partage. So ki eza première fois okuta na émission Cuisine Yannick TV, ko zapete. S'abonner s'il vous plaît, pour recevoir encore émission, espère bien, parce que Cuisine Yannick TV a fini à rater. A toloba ratou, sauf rien. Baba koko oye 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 toujours maboko likolo pona mam sisi la émission ni na memeli bino bande ko na ngabo ebi na ngambu ya bato a théâtre na biso makambo ezanga kate moto ezopela après kokunda mira yesa makambo ekomi kobima Nebi seki bino groupe ya WhatsApp eza kaka ya dina na te. Ba groupe ya WhatsApp eza tellement ebele na bato a théâtre na biso ba lingi ba sangana, ba lingi ba groupe, ba lingi ba likele mba ba muziki. Tellement na kati kuna ma be ezo leka. To lali to lamuki ba ndeko ba tine nga ba ojo oe uchi kishasa. Nga kuizi ya niki tivi na mino na zanangana na France. Nazwi ba ojo wana eza awa. J'espère boyebi voya Marie-Jeanne Bolole, boyebi voya Mouchopi Bokoyoka après enterrement ya Miraesa makambu ebimi ebele bande kuna ngai na memeli bino na tina. Pourquoi bon mona rasila bisalu azalara na ba fetite? Pourquoi bino mo poza ba question si la bisalu même na matanga mona na ralisusu te? Makambu ezali parce que kota la na ngambu na mino bato a théâtre ki mutema mabe eleki makasi oyoka vraiment kindo kiko elongwe ya moyi elongwe ya butu ekomi ya moyi parce que makambu a boye et ça bien te ba groupe ya ba WhatsApp bobo manor ba groupe oyo parce que ba groupe oyo Yangonde esa ki songi songi yangonde mabe epela moto ezopela bandeko na nga Marie-Jeanne Bolole Marie-Jeanne Bolone na ni Mouchopi kuna benda bika likolo matanga ya mira yesa. Wane za en parce que le loto lo ba sije ebele. Deuxième sije na elibino bijou la reine. Na Cardozo bitumba. Bitumba eku kozala ya moyi, bitumba eku kozala ya butu, bitumba eza na deux sens. Ma komisusu bande konanga foko zwa kango spirituel. Ma komisusu bazwa kango fiziki mate. Parce que na monde ya batwa théâtre, bango na bango na balinga na kate. Na monde ya batwa théâtre, bango na bango bazana o batu ya tembo, tche to tche, o tche bonga na sali boye. Cardozo a uti koya ne ensika. Na mandu ya njonjing, Cardozo a osala tellement musala na ebye Cardozo a zo pesa makambu, a zo kartone. Cardozo lobi, ah, pourquoi pe baninga misu ba osala ba chena ba onga Cardozo na tika la kidiba. Nga pe Cardozo, na kende ko sala chena nga, parce que Cardozo mille esprit a sala chena e Cardozo officiellement, officiel. Cardozo a sala pe chena e ya YouTube. Chaîne à YouTube ana Cardozo ni nga sala Cardozo pe kwa zani ka mayele bino mon boy bika eh biso bala ba Congo eh otokola la moi passe moi lipa moi nguba eh soro juif ko ye ba koza mayele eh ko multiplier o ko mana ngo supplice parce que ezala ka bongo soro zana 1 fo ko mana 2 fo ye ba ko bongo la Cardozo pa bite ah na kenda na pa bela na kenda na pe pa sila na mona ba mam sinde ba sala ka ndinga pe na sala na pe na mo silo kwa bango na kenda na pe na chaîne nga na ba na pe ko sala mo ba gani nga na ba na pe ko sala mo ba film na nga na coach sa pe na chaîne nga lobby eza nzambe
kaka bino mo boyebi batu ya théâtre soki ba monika mutu akanga mina sila ki mute mama be ebanzi bo kanga bien komona nde ba monaka Cardozo bazarana sila be kampomba scène bien ba sepela te parce que ba mona monde na bango kuna na ngam na bango koma soki ozala ka bien na sila bango kuna ba roina yo Cardozo pe bien alo bi Cardozo lo bi ngai Naza ser a sila, naza pe seri ya bela. Naza na problème na sila te, naza rape na problème na bela te, naza na problème na moutou te. Nga Cardozo, kop nga na le saraba nga yango yo. Partout bako ben nga na kende ko jouer, na ko jouer, na ko boya te. Parce que za moussala nga ona linga, ona pona. Mais ba toi théâtre na biso, bino moko boye bi ba ondenge ba zalaka. Okene ka Cardozo ne bazala na bo pe bien asila sila pe moi ben salek na ngaya ka koto lek na ngale ka boy bazala na bango bien ba to théâtre ba sepela raté j'espère bino mon boka ki Aminata ndenge alobaki Cardozo a dit ngai na za na ngana problème te Bijou la reine bojo ezana otie la mino bojo oyo nde ko moko na bango azo témoigner asali même émission o atidi bojo pa na ngai yango cuisine yaniki TV na hostel yango émission Bijou Bijou la reine ko bundisa Cardozo bitumba tellement ba luka Cardozo na moyi ba kokete ba ke na ona butu Ndeko moko aloti makambo na oyebisa bino bitumbo Cardozo ba bundi na Bijou la reine eza abutu na ndoto bandeko na ba bundi tellement makasi ndeko ana bi ndoto mabebo epona nini nga fona memelango Cardozo azobinga Cardozo azwa Cardozo te abi kuzi yaniki yak sala nango emission parce que une emission na yo peut-être Cardozo akoki kotala akoki koyoka akoki kozwa idée et ba ndenge ni komi vandela parce que ba komi komona ndenge ka chaîne ya Cardozo ezo pesa makamu ndenge zo tala ma ba ndu bango ba ndi ko sepela te parce que ba to théâtre na biso ba linga muto a progresser te okoti olake okoti okomante ba to théâtre na biso ba linga ba to ba progresser te soki ba monyo ko komo progresser a Bango ba komi kento, kindoki e koti. Bijou la reine. Bijou la reine, soki oyo ke mission na nga, na aleki, nan ko zape mwana, nan ko zape ndeko, nan change comportement. Moutou azalaka boete na baninga. Kaka yo moko me maka mama epela. Yo yebi ke mama epela. Na vi de loin. Baza ba kolegi. Moi si a vie de loin a bengiso pourquoi oyebisaka vie de loin te pourquoi oyebisaka mame pela te mais yo oké na ona ndenge na yo oyeza trahison Bijou la reine omoni mame pela si kaza amkolo omoni ndenga lala na makala na na parke ete ye na nzimite soki boza suba pire na mame pela Nanzimi te soe bo me la sou ma e si ka mona mame pela. Parce que yo Bijou la reine osa traître. Bijou la reine osa vraiment mo bo mi numéro 1. Yo moko mto luka ba conflit na ba ninga na o. Yo moko leka ne misho finga si la so so li bou mo monte of salo e senye lo salo. Finga si la. Mais si la bisalo atikala ko finga ote. Si la bisalo akumba ko ote. Si la bisalo osa a toujou boulo na endenge amesana ko sala. Me ko tala makamo ne ba komi ko loto ti na ba ndoto keba. Keba keba. Mouni li boko. So bazo la ki saka mousapi esu karamabe. Fomi tuna katina yo. Fomi tala katina o ezandenge nini. Pourquoi kabalo baka Bijou la reine? Pourquoi pe ozana ozara nou na odasye? So ki ba lobe o leko sale mission. Conscience na yo. Ete ya yo ko tala na oba na yo. Tala mobali na yo. Luka na okimia na ba koleg na yo. Luka na okimia si ko travayaka. Paske yon eza boulon na okopi na o Bijou salaka. Bando banda si. Se ti lelo Bijou la reine ozana chaîne malonga toto kikoloba ki a Bijou la reine amona ngoti parce que so na mona no lobande no mona Jérémy Chabani nde no mona ba Cardozo nde no mona ba Renate Foko mais ayo Bijou la reine to mona na biso ngoti okomo kanga makana belle vie
Ndengo ye pa belle vie, oye ko memela sou belle vie, vraiment, maman n'a pas problème, maman n'a pas problème. Parce que kaka yo moko bijou la reine, ba loba ki ba zong, si si ba papa sa isa, ba pe so, so ki sispasyon, ba mona ki ba amikolo. Ba mona ki, parce que alire ozo kende, o kende biente, ozo kende biente na bande kona ou. Nga kwizi ya niki tifi na bino bande kona, nga nazala ka banki te. Na meme la ka bino bo ye baba, yini ya sila bisalu. Ba ngon nyon so balinga ka sila te. Ba ngon nyon so kontre moutu moko. Bo bo sani ke sila bisalu apesa bino mai. Bo bo sani ke sila bisalu bo vandane bo seka, bo sala tournaj. En tout cas, bo eza ki to kote. Na zo balanse nan, bo landa nan, bo jo o ya kardo zona bijou la reine. Bolanda ba ojo wana, soki bo sisi kolanda ojo wana, lelo ba ojo eza ebele uti na source. Na bandoche la bino kaka, un par un bo comprendre ma mbo kwizi Yannick Azolo ba. Paske na ngambu ya bata teatre na biso, ma beza ma kasi. Na zo balanse nan ba ojo oyo, o ndeko na bango mwako a teatre uti kotinde la nga, na zo balanse ango siko bolanda a suivre. Azamoutou, ozamoutou ako sala très attention, parce que babi nemi oyo babunsaka biso bazaka misikate bazaba proche na biso. Alors bijou côté o nzamba zo senga na ye nde la repentance motema na ye ezali po e combattre ba collègue na ye esilika na mama e pelate en soupe ko kozala Cardozo te e kozala pe moto mosusu place oyo Cardozo aza ko tourner parce que bango na bango bazo bazo timola na mabulu malgré bande ko na biso théâtre bazo le la mira isa wana mais na kata mitema na bango ba misusu baza na bolingo ya solo te ozomona bolingo wana e monani na makambu ya mama epela parce que tozolo e mama epela mbimi lelo tozolo ba gloire à Dieu mais moto o ya piège ka moto place oyo bazo luka moto wana na kanda. Mais yo piégé moutou wana pour livrer. Et ça n'est pas jida à livrer qui Jésus-Christ. A te kakiye dans bon wamouke. Alors, bijou na kati wana, zamba zo senga ye, souki zamba zo révélé, bo yza mouté mana yo. Il faut o se repentir. Il faut pe zamba blogo monsieur Souza wana, bino batwa théâtre, bo tika distraction. En tout cas, entre bino na bino, bozali na ba en moko dangere. Bo en ezala ka moutou. Soko oti la moutou en atin. Mama mo isanza ngo yepe bo ale ki na ye. Me oyo ezali. Tozwi en o bijou la reine azo. Donk ndenge bazo ba analize ba dwaluba ki ba pesa ki mbongo. Po a bengi sa mama e pela. Po na ba kanga. Nani oyo mwa sa vide lwa kanga mama e pela. Donk. Po na kuluba ki ba en na bango za ba en moko eza makasi. Lelo na yoko mwona ndoto ya Cardozo bazo bunda na bijou. Bitumba na ba vi na biso ezala gama kofite. Ezala mwoto msa zo bundiso na musika. Mwosusu nene zano yebite posi na yo yende mwoto abunzaka yo. Oyo ka mwoto pasi. Oyo ka msusu libumu pasi. Oyo ka msusu nene zano wanabwe makambu yo zo solo la na yo. Ozo komprene te progresyo za te. Paske aza mwoto apimbe ni mwoto azo yba posisyon na yo. Konso mama Milena. Suzana nanga donc ndoto oyo elobi ebele surtout Cardozo sala très attention image ko kozala bijou mais bijou la reine ko bonsa pe Cardozo kakate mais na place au Cardozo asa ko sala musala alors ce qui ngonga ekoki et komi révélation na yo Cardozo eza bitumba peut-être ya nzoto te. Eza bitumba ya molimo. Bandeko na nga soki nazo sala live bo video etika lete ya bango batala. Paske bandeko na biso misusu basala ka ba orgueil. Bandeko na biso misusu ba omona ozo bengi na ba telefoni boye. Eza mwa pasi. Bazo yamba na ba pasi. Donc eza ba biloko misusu eza ke. Ba emisyon ya mwona zolo ba bien. Ba analize ba emisyon ezo permetre biso. To fungwa ma misu. To avanse. Malgré les messages que je s'attendais à ce que je suis en train de faire, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Surtout, je suis en train de faire des choses, je suis en train de souffrir.
Bonsoir, Ndekorita. Bonsoir, maman, Ndekodel, maman ou papa. Analyse, Suzanne, la live, la vidéo, la qualité, la bangobata. Donc il faut vraiment ce qui m'a comme bimba besoin ya changer au moni changement na vie ezalaka bien zambe penere zawana akosepela na yo ko bundisa baninga neti oyo bijou la reine asala ki na vie mama ipela eza bitumba parce que na mutu oyo bosaka ne penza musala na bolingo nyonso akosala loko bijou asala kite akoya kutunde ko protéger mama ipela mais lokola mama ipela kota ki prison wana mutami maki eza bijou prison eza kama kambo ipele même na ko niveau spirituel prison eza combat. Au moni, combat wana yango moni, même si son connaissance à ma mépela, même si ton koloba à ma mépela, et son bon obé sunga yon na famille, mais et comme yon koke de fouta, pour n'aime si ma mépela bima, et sa kose sa mlinga ba perte ou yon bijou à salaki. Ce qui aime si soupe ki, bango bakende koloka ma mépela nandenge na bango, même si nandenga calme, tout vide de loin, à l'éka ki peut-être ma kam soupe n'inga ki kosa la mate, mais mlinga moi si mouta yon trahir. L'été dans l'homme, c'est l'esprit. Donc esprit na ye ce que zala ki ya malamu jour oyo moi si a vie de loin azala ki na besoin mama ipela bijou la reine alinga ki abenga vie de loin ou soit ebisa moi sa vie de loin ki yo moko bengi ebisa mobali na yo abenga mama ipela ngai na ko trahir mama ipela te bijou la reine aussi ce qui azala ki na bolingo po ba koma loko la famille ba sousa la ba film ba koma loko la merci beaucoup la famille pour la ba kere nsambe YouTube oyo e koma ko komisa le soba image flou na YouTube a batoute na li sousa a pe place na sousa li l'essentiel les a message e kende alors bijou la reine tant ma bija ki epila na esprit ya bijou la reine izaki na amour du prochain to izalinde ko sala moninga mabe donc place bazali wana nzamba la kisi cardozo bijou la reine aye ko bundisa ye donc na kati na place ba sala ka ba tournage eza place oyo bazozo ba poison wana eza place oyo bazo bwa kila na bambasu wana ba sala ka ba tournage bazonga na banda kuna ba malati. Alors, bijou aye na tournage. Misou ba amani ko, sa ba luba ka d'une manière et d'une autre, et misou ko oza nango bijou te. Non, mais eza loko misousou ba message misousou tan ozo mona moutou, ba ngomi balé, eza bongo. Na sens ke, bien sûr, Cardozo ndenga zawana na bon moto boye. Et misou sa kolba naza problème a bijou te. Mais na ba mite ma na bisou nde tou zara wana. Bazo inana, oko mona wana, mouninga sali ya misou chen inaye, azu ba bonne, et msusu o msusu abanda musala kala azu grâce wanate msusu robote la muninga jalousie pomoni place o yoko bumana na bango ezalaka msusu pazo mona mobali msusu apoto to mwasi msusu apoto azo luka peut-être mwana mobali to mwana mwasi azu a tombe peut-être na numéro to yoka ngome bango moko balobaka ah ngai boy mwana mwasi ko ende ko na théâtre bomela ngai relation ba benga iba apesa numéro na nga aboya akamata akosa ke onga naza mobula mibali kota mibali pe ndenge moko alors eloko oyo bijou la reine nzamba moni na kati na ye ezali ba haine ezali pe ndenge eza wana trahison omoni makambo oyo epasaki na vie ya mama epela ezali likambo moko elingai kozala grave aussi soki epela kutanaki na bato ya mabe. Dans le sens que moi, sa vie de loin, ayaki na yeka na ndenge ya kalme, azaki na bezo ba sola na epela. Mais supposons que ceux qui zaki batumoko ba bandi, vie ya epela, ezalaki na danger à cause à bijou la reine. Alors, bijou la reine, pas ça le loko wana, motema na ye, nde moutou, ezalaki bien te. Pe zali, dans le sens que pour nzambe atalaka biso na bilongite, mais nzambe azotala biso na katia mitema na biso. Alors, kardo... J'espère bandeko nanga bino moko bolandi o Johanna, bo yoki makambo ebimi pe mdeko nenga zo explique.
So ki kwizi ya niki tiva lobi, o alobaka, o afingaka, o akote la ka sila, nga naza bakouk de père et de mère. Sila bisal ma mama chéri ko kwa ba ananga. Na lobaka, o na yoki, o na moni, na memeli bino, boye baka makamongo, ndenge ni ezo tambula. Boyoki o jowana, eske za vwa kwizi ya niki tivi? Moutou nyo toza kacha live nanga, aebi vwa nanga tre bie. Bande kona nga yi. Nzambe a ajiste. Baloba mabe, bakuto na mabete. Ya wana sa moyo, to sala toujou bolam. Bolamwe le kebele mkileza mkie. Yo kasi soko salili kamuna kuku. Lelo bimina poasa. Eske bi, kardo soa ebe makambo yo. Eske bijou, ebe ke makambo yo kokiko bima. Nzamba ajiste. Nzamba lobela biso di manière di notre. Nzamba ki kotize même inconnu yebite a révéler quelque chose. Parce que nzambe asala kana kibo nzambe. Kalkila nzambe za kalkil na biso te bande kunanga. O kotio like, o kotio commenter. Cardozo, kozwa makambo légèreté. Cardozo, kota na ba prière. Kota na ba prière, Cardozo biso ba bakou kuto linga ko mingi, ozalaka bien na sila bisalu. O pesa ka pe makam na SB, longwa na distraction, luka na nzambe, bitumboyo na butu. Bongo kombe de fwa na moi, paske che non denge telemi, nengo zo sa ba filme na ki toko zo pesa makambu, ba zo sepe la te, kindo ke zaka na butu te, kindo ki peza moi, moutu msa oko bwa ke lo maladi, moutu msa oko che lo poison, moutu msa oko sa lo mabe, em soupe ko sa la moutu yete, em soupe ko sa la moutu moususu. Nzambe, apesa ka provision na vision. Nzambe so ka laki se loko, eza zarite. Eza ni l'essence e fende to lobaka. Mais azo prevenir biso to kota na ba titi da prière. Cardozo mi l'esprit kota na ba prière. Sa la très attention. Nanyo ko lia na bango, nanyo ko mela na bango, nanyo ko vanda na bango. Parce que ma kambo nenge bandi, pas si la bisalu e bande ka boui. Ba moni kaka sikse ya si la bisalu, ba moni ka resit ya SB, ene salanini e kota. Yangwe salanini e vanda kindoki. Nangambu ya batwa teatre kindoki za makasi. Nangambo abato a théâtre malade au kambaso ba poison eza ya solo bandeko na ngai trahison nangambo wana ezali bo sala très attention Cardozo sala très attention bandeko na ngai na ese ki bino na groupe ya WhatsApp makambo eza groupe ya WhatsApp o alelo eza groupe ya WhatsApp ya dina na tebo kanga bien kocho la ke kocho commenter groupe ya WhatsApp o eza groupe ya WhatsApp ya bato a théâtre bazala rapena kin tellement baza ebele bango na bango basala be ekiri bango na bango bazana ba groupe na bango bango na bango bazana makambu na bango a ya o mabezo sa nini ezo bima Tolali tola mungi beye ko chinde langa ojo oyo na mutaza na Afrique. Nga kuzi ya niki tifi na mino boyebi nazara na France. Bo ojo o boyebi vwa ya Marie-Jeanne Bolole, boyebi vwa ya Mutiopi. Boko yoka confusion ndenge koti na kana bango. Sila bisalu ana nzamba solo. Paske piso potozo wa bo ojo oyo na futi na nga mutu mbongo te, na lesi na nga mutu te, Ndeko ye moko kaka lobi kwizi Yannick tala ba ojo o makambo ezo le kamba ojo eze bele me mwena pesa nyos tu ezate na opeso ndamu ndamu paske fobo loba eke sala bien paske makambo to omona mabe makasi. Bino nyo tu bolingana bino sila te. Na ebi ke sila koma na ye moko. Sila vana na kwena ye. Nzamba za jiste, nzamba za malamu, sila za rane distance. Na matanga sila mona na ranete komarar. Na bafeti sila mona na ranete komarar. Bolobara sila za vanta. Bolobara sila za lolendo. Sila la kisaka nini. Me nzambe aza jiste, bande konanga. Nazo balanse bolo nananu ojo ya Marie-Jeanne Bolole. Apre tozo kontinye emisyon paske lelo ba ojo eza. Mutopikoza bilobalo batozoka koza bilobalo bate po e ango yango koza bilobalo bate na obligé nani na lobina ni ke obligatoire bola te uniforme te bo pesa mbongo oh mutune zo sabezo salate mutopi makambo nini wana
Oh, Mutsopi, toza bien te, tokomo kena shit te. Matanga me bandaki bien, ba voice zaki ya bien. Tokomo kena shit. Tozo lo bana bato baza a kilo ape sa mbongo te, tolo bana bato baza a bolingwa mi raisa. Bato ba mesana mi raisa, bato bana bolingwa mi raisa. Yusko zo so apwani Mutsopi. Bato bana kilo, ba pesi pete? Bato bana kilo te, ba pesi te. Omoni tigeza batu mususu ataba pesi mingi teme kamem onode ya artiste kaka bazu batie na bango ba contribution. O, oni batu balo ba makamnyo sobo ina. Batu mususu ataba pesi mingi teme kamem onode ya artiste kaka bazu batie na bango ba contribution. O, oni batu balo ba makamnyo sobo ina niko Mutsopi. Yon bana batu bazan akilo apesa mbongo te tolo bana batu bazan abolingwa mi raisa. Batu ba mesana mi raisa, batu bana abolingwa mi raisa. Yusko zo so apwa ni Mutsopi. Bato bana kilo, ba pesi pete? Bato bana kilo te ba pesi ti. Omoni tigeza batu mususu ate ba pesi mingi teme kamem onode ya artiste kaka bazu batie na bango ba contribution. O, oni batu balo ba makamnyoso bwende niko Mutsopi. Yondo ebelo bakoleka batu nyoso awa. O, Seigneur. J'espère bande konanga boyoki ojo ya Marie-Jeanne Bolole. Marie-Jeanne Bolole ko swa na kuna na Mutsopi. Bango nyo tu ba linga sila bisalute. Bango nyo tu ba toa kento. Bango nyo stu. Ba zaka abatu na sa moyo to zaka abatu. Me makambo yo confusion ezo kota na kawa pinaka ya ba ina mama abiso. Confusion na ka ya ba ina mama abiso. Pona nani ipona sila. Bande onanga. Sila za nzamba solo. Nzamba sila aza makasi. Aza vraiment makasi. J'espère bino mon boyo ki Marie-Jeanne Bolole ndenga zolo ba. Après kokunda mira yesa ba odjue komi kobima. Bande konanga. Liwande kona bino. Ezote ya bino te. Liwande kona bino. Biso tuwebi matanga eze sika mutazwa ka conscience. Tuwebi kena matanga lelue koza yolobe koza muninga. Fwe bandenge ni na kovanda. Na matanga eze sika ba rando te. Ba konflite ba problem te. Foko luka kimia na mutu nyonso. Marie-Jeanne Bolole kuna atindi voso. Atindi eli wapi Mutsopi. Atinya ngo wapi kaka na group ya WhatsApp. Tama kamunenge komo bima ba group ya WhatsApp ezali ezali ezali. Nazo balance tiko bino moko bande kona nga. Bolanda pe nanu Mutsopi après tozo continuer toujours émission na biso à suivre. Mutunyo soza akacha group awa wa ayibi ke isinga mbongo. Mutu mususu opesa mbongo pesa londingi mutima ni lingi. Yana mususu mwa pe azuni pe kilo opesa mbongo te. Na sobini ya ilamba, ukangai, na bafamia mpito obo dama, obo kufilipe uchene pe kujia sote, membongu yu anu kifwa intiba nyinga anu kemelisa, mbongu latiba uniformu sumi bila mame kujia sote yete. Tika luko bache uniforme, wako lata uniforme, lati uniforme, wako lata pembe pembe, la nesi ngana hibe ya tiki bachaki, pembe pembe bachaki nuwa nuwa, na hibe ya tiki, na monika uniforme. Na monika, kom si batu wazeli na renyo, ndebo propose uniforme, ya ona stop, sumi bila mame kiwa hiza pembe awa nuwa ha, nangana sumba ti. Nzamba sila aza makasi, nzamba sila aza jiste. Yango moni tina sila akendara neba matanga teo ba feti te makamba ngo ya ngoyo. Kwizi ya Niki TV azalaga na France. Ba ojo oe uti na source na kin. Bo yu kasiko reponsi ya Mutsopi eza ko inda bandeko na ngeza makamba wa somo. Ba ojo eza. Marie-Jeanne, wana siko yo ndengo lobi yo komi kuoblije batuke, bazongi sa mambo oto sombe lamba te, non. Kolo babongo te, mutu nyo soza akacha group awa wa ayibi ke isi nga mbongo. Mutu msuso opesa mbongo pesa, elon dengi mutema ni lingi. Yana msuso mwa pe, azwine pe kilo opesa mbongo te. Na sombi ni elamba. O kangai, na bafamia mpe to obo tama, obo kufili pe uchene pe kujia sante. Me mbongo, yu anu kefa intiba nyinga nuke melisaba, mbo lati ba uniformu sumi bila mame kujia sante.
tika loko bati uniforme o roulate uniforme la uniforme o lata pembe pembe la ndisinga na ebe tika bati ki pembe pembe bak chegi noir noir na ebe ti na monika uniforme na monika comme si votre voisin na réunion ndé bo proposer uniforme on a solution na ebe ki iza pembe awa noir a na ngana somba ti mais loko na sepeli pe na lambango na za na rapina base te ngabi na somba la ngapi robongo kan eto bi marabo chipe na njoto mwa wa ulati wa munyo opesa mbungu apesi wa munyo opesa te apesi te tokena pe baba gupa ba whatsapp mama bala tupesa pe msupe mbungu pete musumbi lamba upesi pe mbungu te wa munyo opesa akopesa wa munyo opesa te ba foksa mtu teza mutema mtu mbungu uta na posha mtu yo kanga batu awa ba oba $10 to zuya to pesa kuna na ebitia. Lelo eza le 4 août 2023, nzamba bakisi implis na bakouk moko na kati ya Luanda, nzamba lola azo protéger toujours kwizi ya Niki TV, nazo souhaiter kaka joyeux anniversaire na Magi Mujinga Ilunga na kati ya Luanda, mama social. Balobi yende makambu, mère de boss, oa kangi Luanda Mubimba, zande ye. Tozo souhaite kaka joyeux anniversaire, nzamba lola a protéger Wumela. J'espère bande konanga boki mounchopi, bo ebi pe voana, e boki mounchopi nenga zoloba. Confusion na ka, yaba inya mama abiso. Makambu aboe, sila zala na ba groupe. Me bazo luka pe vo sa sila, bazo luka fosa stila po ba pibliye ye pa zaka songi songi bazo zwa ngote. Me tala ba ngo moko nenge zo bima. Ezo uta wat bande konanga. Ezo uta kaka na ba groupi ya ba WhatsApp. Je swa luwe sila lingakane ya ba groupi. To ba groupa ba kuku. To zaka na ba groupi te. Biso to zaka na ba groupi te sila boya ne ango. Ya zana rezon. Paske ekri ya ka ba problem. Bo tala lelo. Makambo nyoto ezo bima wapi na ba groupe ya ba WhatsApp ya ba toa théâtre bazala ngo tellement ebele mutu amtazana bekiri na ba groupe na bango ya groupe ya WhatsApp bande kona nga makambo eza nebi sarabino bande kona nga nona 9 jours eza mutu mais jour moko eza nzambe Dieu est grand azo batela sila bisalu parce que sila bisalu soka zaki na bekiri na bango Engeza kama be makasi, e mok distance e zalakana ngo bien. Yango na vi tofo sake lo kote. So muninga lingi yo yope lingaye. So kwa moni muta boyo yope boya na oye, vanda na o distance e zakabye bande kunanga. Yango toko mo komprende. Nebi sebi no ba inya sila, bako bima moko moko na bakombo na bango, na misala na bango botala na matanga ya mira yesa. So ki matanga bine komi ba problem. So ki ba feti bine komi ba problem. Yon ba to a théâtre boza ndenge nini. Boza la ka vraiment ndenge nini bozo te ya mas. E boza la ba filme bo kosa abiso. Paske ma kambo bino mo bo te ya abiso. Po ani bino mo bo se la ngoti. Ma kom su foto mo na ngono bino mo bo otato otala pana bino biso to Hollanda. Parce que comme on a ma kambo abwende konanga esa bientôt kocho laki kocho laki cuisine ya nika lo barate o kochi o laki o kocho la démission non s'il vous plaît calme tranquillement et ça la bien bande konanga to priya trop baba ku pona sila nzamba sila azama kas nganga sila bisal azama kas bino mo botala ta mucho pi réponse a pe fi Marie Jeanne Bolole. Est-ce que Yannick na zaki na matanga mira isa na kin? Est-ce que na zaki na kin pona lo balanza ki wana na jong e uti na souks? To meme la rabino makambo e uti na souks, to zoe la rabino na china. O yo ka vraiment na china bande kona nga dina ne wana zo lela. Est-ce que na matanga mira isa dina na monani? A monani te, a kotinda ku o este, este, este salo nino zo lela pona este. Este de pa na masale o nini. Este de pa na salaka théâtre te, a salaka bemission, a za kroni mama. Ye muta kimisi yo, ye muta ebisa koza na groupe ya WhatsApp, ki songi songi na odi nana ebimi na poasa. Ki songi songi a bijou la reine, a moucho pa maija ni bango nyoto ezo bima moko moko. Ne ebisa ki bino filme na biso soke ye makambwe ye. Demaske e ye, bazo bima moko moko.
bomoni bijou la reine, bomoni manjani bolole, bomoni moucho, balinga kasi la te. Balinga kasi la te, batouana, balinga kasi la te. Menzamba agiste, biso ba bakuto, zwa ba matière na bino na ba pete, na bomba ngote na panjango. Fobe ba ba groupe na bino WhatsApp, il faut kufa po ba yangonde mutezo me mama be makasi na communauté congolaise na bato théâtre. Makamba boisa kindoki. Makamba boisa kindoki. Est-ce que mai jeune bolole soki omoko tindela kango mucho? Est-ce que biso tonga to yeba? Mais au tchinyango wapi na groupe ya WhatsApp, mouchopi pa kola zana posa batu ba yeba, tchinyango wapi nyote bimi na groupe ya WhatsApp, makambo eza bande konanga. Léon na memel bino premier épisode, lo binaro memel na sou deuxième épisode, boko oka sousu makama minene. Parce que obolo bi kombo asila ko, ako mouto ana tchinde nga bi kwizi ya niso yo kango ko silika. Ako tchinde la nga ngo lobi, nako tchango bino, toko tchika bino, te toko mema bino likolo, ba songi songi makolo kilo, foto yeba bino nyonso, moko moko, demaske eye. Si la faye baba naina vanda ana bango, ba naina seka ana bango, ba naina lia ana bango, ba naina baka ndinga ndinga langa. Fo si la ye, ba pa zara susu très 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 sage. Bende wananga, ba baku, foto priye apona si la bisal. Fo rozo ata 3 minutes yo priye apona si la bisal. Nzamba lo la opambo lo ma mama shiri ko kwa ba ananga. Nzamba opambo la bino. Tellement siksa si la, epe sa bango agitation, baza kimiate. Si ça si là et ça bango kimia ba komba complexe ba osala makom suso ba kana ko sala te likoloka ba prouvé likoloka ngaboye ba nganga pe bo mona nga tala le lobiskato komi tala le lobiskato okende ki songi songi na bango ebi mana poisa ngana okumisaka nzambe parce que nzambe abate la si la jour et nuit nzambe azo renouveler souffle de vie. Oto somba kate, ezaka na grasa nzambe, na bomo ya sila, ya unu olubaka jesu alue, paske makambwa boye, foza laka mwana nzambe. Sila bisal azana nganga makas, eza Jezi Christ de Nazareth, sila bisal ana nzamba solo, to konsome filme na biso, jesper na grasa nzambe, sila bisal okiko bwa kango lenzi. Nazo souhaite mes condoléances na chikito courage liwa eza passe eza séparation mo kobo sanate eza la capace mais yo ebi nzambe frère nanga courage star na biso moko na biso ababaku akufeli mama komone chikito babaku kutotonda bolingo tozalaka toujours même moral même esprit ba lobi to lela na ba o bazo lela to sepela na ba o bazo sepela mais na mukola lelo tozo lela ensemble na chikito ozana numero ne benga o souhaite mes condoléances moi testo et que ça la bien bolumunde yangoyo. Ona memela kibino na mkolo alelo kaka yango. Bota lesika bijou la reine akomi. Akomi ko trahir baninga. So ki peza nango ye teza be esprit mutela takae. Bijou la reine kende ko luka nzamba lola. Kende ko luka nzamba lola. O se repenture. O tika no mama kambo ba mpepo beti dizako loko la mwana mukye. Pasko za mkolo o sala kombo emso miye bakate. Luka no ko kreye chena yo. O sala nanu o esengeli na chena e ke sala bie makasi. Car dozo mi l'esprit. Kota ba prière loin na distraction mi batela même nzamba lola lo bia va batela yo mo komisala nini mi batela mi bomba na makila Jésus Christ bana yo bana posa na yo famille na yo bana posa na yo nzamba lola abati lo cardozo mucho mai jani bolole
bo changer comportement na bino si la bisalo azala kenimi na bino te si la bisalo azana problème na bino te si la bisalo azala ser na bino bo zala toujours bien na ye non zila ujuana o balobi muchopi na maija ndengu bozoluba na ozela ngo batingela ngo baba kukulobi na meme no be preuve na o deuxième épisode parce que to bimisa ba ona misala na ba to bomba bango te to bimisa ba moni ona ena ngo na matanga mira ese botala ne bazo potana ikola biloko a muki confusion ba vwe bande kona ngai na lobi makambo eza minini makambo eza na ngamba bato a théâtre na biso ya minini ya kosakana te to bando memela bino ka 1 2 1 2 bo comprendre bango so na lobi mabe bolimbisa so na lobi bien je sois loué. Merci na bande ko nyoto bozaye na katia live nanga. Merci na bande ko boko ya pre. Merci na bande ko obo commenter bozo partager émission massivement et qui ça l'a bien. Na zoze la deuxième voice, deuxième Joana na ko balancer ngo lobby susu parce que ba lobby makambo za. Muto abim sa ba audio okaka moko na bango za na katia group ba ebi epeti. Ngape na tanga kombo na ete. Ngana zana na osala ba recherche pour na mama na ngasi la bisalo aye bakaba nani akozana bango pour na kokwa bana na funza balola a protéger sila na makila Jésus-Christ de Nazareth que Dieu oncle des abakoko mela mama melonga efata TV tendresse na lela bino a trop chez la Fayoul kacho konda wetu mama Jeannette Bosolo tellement boza ebele na lela bino nyonso baba kuke bandiko kuzi ya Nikki TV que Dieu vous bénisse à la prochaine bye.